Abonnez-vous à notre meilleure chaîne sur YouTube, Amel Menusi TV. Follow your best channel, Menusi TV. Danser maï. Maï kaka, tu es tout comme maï la soupe. Nazo batu na sea. Monaco, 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 bonjour, bala notre père. Tozakara awa, tu es marambo. Ya Kasangulu, tu es tamboula, tamboula. Et au monde, il y a la carte à Kasangulu. Et tu es. Tu as la madame Terini, et Zolé qui est là. Awa, tu as la Suisse, la bambou, et Skani, Bazokamai, Zamba, Saramai, Atana, Mabanga, Tuka, Zamba, Lola, Pambola, Pino, bonjour, ma mère, Vangélis. Mon amour,
Merci à notre père et ma famille qui sont qui sont sur Bozali. Donc il y a qui a un pour moi qui sont à Katia Pompi. Oui, ça a un qui a la son qui a la. Oui, bazo, soit maï, avant tout que ça passe. Tous sont à bande qu'on a mis sur Binomboza, Bambo Kamsika. Au bout de ma peine à Kassangoul, aux appels à Kassangoul, mais vous en avez beaucoup à Moussika, mais qu'à peu que son nom, Mboka, au bout de Mnango, Balobi, ma belle et ma mère. Donc, source à ma hôteli, Babosa n'a monté, il faut le cas au Songaka, pour Baningam soupe, bazo souffrir, Bosa, maman, la Mozakate, la Kisasa, autour de Banda Bretage, Bosa, maman, Miné, mais aux sources, il y a pas Congo, autour de Biako, on a besoin de Simon Kimbangu, il y a Doto posa na mabele na bisote ponga na lobike na kitina mabele na nga o na bengaka mabele ma meza ba Congo to bengaka Congo central lelo en tout cas eza esengo pona nga mingi pesa meli bango te menga e pesa meli nga eza esengo en tout cas ndeto moni ba ninga bazonyo kwa mpona mama mai to kuka mwa ko soutenir bango lilo bagino lobina mama ana yende mtatinda kishane kitakati sika Merci Nzambe apambola oyaya na moni ozotoka mai maya ezapasi mai ezapasi te ah yo penda ne ozana talanga na mkoto tele mana talanga na mkoto Ozomona mai pana yo eza pasi te mai eza pasi ya ya lobana nu po yonde mtozolo ba bien kusana kote oyo nzamba tuka apambola oke bana poto poto oyo mai awe eza pasi te eza pasi po parce que cho eza na se eza difficulté pona rongu jama ko tia bidon na keng mai eza pasi de to sing na bino po sala sacrifice ata cho boye la bisu. Ah, donc, les loyaux qui classent pour ma maman. Et on a qui classent pour ma maman, mais comme il passe de ton nom comme ma classe. Merci, Nzamba Pambolo. Lobina maman, Anna Baba Nini. Na lobina yami ka kosunga biso pona problème atio. Ça va, maman Anna Baba Oyoki. Moi, na leli sunga bango na problème atio. Ekota awa pote baye bandeni ya kozwa mai. Bana notre père bino mo bomoni. To bundani bundani. Pona kokita awa en tout cas. Eza facilité po to ya na kate siko yo na Kassangoulou tozo bunda na po tozo mwa ba image bino pe bomona balobi 100 jours mboke zo bonga meti siko yo bana bazole la kaka mboke zo bonga te en tout cas nzamba pambola bino nyoso tu obolanda kibiso bolanda biso kuna so sili kolona evangeliste nzuzi ndenge ni na koloba na makambu nyoso eke sala bien Tobo sana sursite, mama ana barba, bana baleli, tionde, ezo sala makambu. Ah, soki tio ezali, mai eke ma bien pota, tanzamba pesane bango mai. Mesiko ezo bi malakate libanga, tango ezo bi malakate libanga, ah yesu aza bien, mai ezo bi malakate libanga, utakoka na yazali. En tout cas, bana notre père to sunga. Mama ana baba sunga mwa tio ekota awa na kombo na weba kosambela ekezala pe malamu sheni na biso eyaki na bakongo ezali awa pe tozakaka tozo na ba image na to sisite en tout cas nzamba lola apambola bino nyoso o bolingi biso bana notre père bana na nzambe o bolanda biso na 3W amen ministry soki pe boke na 3W ana baba boko kuta biso kuna tozali biwa mboka na biso toyaki a ya Kassangoulou babi chaîne oyo tambolaka esala makambo bien nde bomona awa to na kata Kassangoulou kote kuna eza sapin bisika bato basambelaka bomona biso pe kuna ndenge tokenda kosambela toza kuna don balobi bana nzambe pesa meli bango bisika nyoso po mabele
Eza ya tata na biso nzambe mutu asala yango merci mingi na sima kamera nanga na moni lisusu Rose Ilunga en tout cas nzamba pambolo pondi moi kotika kisasa oya lisukati na biso oya ko filmer en tout cas esali biso bien koto na zo mona lisusu avec Shiro Kinwani bisika zali papa na biso ande église na biso sika église ezalaka en tout cas nzambe apambola ye ya mingi na moni so mama Georgette na Kasangulu awa papa Nzuzi na moni basana na nzambe bele Nzambe apambola bino papa Wilson na Luanda bisiko zali zinga zinga nzambe ya lola en tout cas amona yo na lingi bino mingi Giselle Mandiangu que Dieu vous bénisse na moni sou pembeni nanga papa na biso ye aza mosali na nzambe yenda vandi na kata Kasangulu awa yenda zo sama mama minene na kasa Kasangulu babilanga banino zo mona mama ana baba eza evangeliste Nzuzi mutu asimbi makambu nyoso tu ya ngolo monito yakili susu na Kasangulu kokutana na ye na kata terrain oyo zo mona pe na kata banda ku mususu kuna ozo mona banda ku ndenge ezali en tout cas nzambe ya pambola mama kamera talisa biso banda ku kuna ndenge zo mona banda ku ezali kuna nde esika basali na nzambe balala kakuna bazala kuna nabiso en tout cas nzambe ya lola apambola ba onye so bolanda biso lisusu papa Nzuzi na lingina tuna motuna awa bino na moye basana na nzambe bo utiki sasa boye ko travailler kati nesika oyo eza nini po ebele bazaka na souci a poto ebele bazaka na souci makamtu me bino bokoi awa na moni yo na moni mama Georgette boye ko sam sala nzamba ezande ni mama Yaliboso merci. Amen. Bino na maboko akofungwama. Bien que mosala nzambe za passe kasi soki na pona ki Kasangulu. Nzambe za partout. Yaliboso nzambe za partout. Nzambe ti er olena wela na kota poto te mabele na nga. Isanga fona sale. Amen. Parce que na yebi ke pembeni ya matiti na kolona mwali nyoko pembeni ya matiti na kota mwa jardin. Mwana wela kinchasa izati. Nazo sala mosala nzambe naza pe na bilanga nazo sala vraiment mixage entre l'agriculture pe na losambo. Merci papa na ngai ah yazo sala mosala nzambe azo sala pe makambo nyoso to mona uti ko yebisa bino en tout cas nzambe apambola o papa eza facilité ko mona mosala nzambe na kati ya mboka Kasangulu donc to tiki ville kuna meto mati na ba moto to koti na kati yo za na kati ya mboka awa en tout cas eza facilité nzamba lola aiba na kopambola ome papa na zomona bino lokwa bozali awa difficulté nini bozana ona kati etonga oyo ya la main puissante de l'éternel oza avec Shiro Kinwani. Bon merci maman tozali bana la main puissante de Dieu ya Kasangulu paroisse Mère Zana Kinshasa, maman, comme l'église Zana nous chaîne, nous avons un peu de difficultés. Premièrement, nous avons un partenaire. Donc, nous avons un partenaire. Donc, nous avons un difficulté. Nous avons une chaise. Nous avons un bébé. Nous avons déjà 300 et quelque chose de membres. Mais nous n'avons qu'à peine 91 chaises ou 91 chaises. Donc, et ça la biso passe il y a des fois bana bazo vanda na mabele il y a des fois ba mama o ba ye retard pe bazo vanda na mabele deuxième difficulté c'est le moyen ya na le poto za mwa mosika na centre ville il faut que ndokoza ba kambi tanto bokozala na bato o ba ko ya ko kamba bino mukolo wana ko tambola makolo 3 km ko tambola tanto na moto c'est pénible nous n'avons pas les moyens de déplacement mais au fur et à mesure avec Dieu tout est possible. Merci avec Dieu tout est possible en tout cas bana nzambe nzambe en tout cas pambola bino mama Isabelle Bonga esika ozali nzambe apambola yo moi sa papa Jean-Marie Bonga que Dieu vous bénisse pour ba kotika mama tetete oye ba ko soutenir ngale nyoso tu nzamba lola pambola yo tozo kitana mabele na biso tangu nyoso ya ba Congo awa mabela koko na biso Simo Kimbangu ya tata na biso nzambe tokio bosana ngote oya wangani yango etalie Kraka ezoye voilà. Nzamba pambola papa sikoyo ndengo sala musala nzambe awa ozomone evolution penze zali na makamba nzambe non evolution bandimi penza baza ofanda maman je vous assure na koko sate evolution ezali po omoni soki le kamba malamu beta maboko uka parce que par rapport na ndenge to bandaki nanu 4 personnes nous étions une église de la famille
mais si ko ebimi libanda pe bato azo yambango lokola bébé et ça zo sala nga kutu esengo poza na ba église mususu ancienne église mokuta à peine 80 membres mais biso to leki déjà 100 to comme na plus de 300 c'est quand même quelque chose à louer à féliciter. Merci maman Teta Terre awa en tout cas bora maman Teta e Kasangulu ayakande awa mais kolia na bino façon à bino nazomona kaka bobu kelanga ba pondu ma teta olia ba pondu fresh ya fresh ya kitoko ya sika et ça te ko kontina frigo ba tout dite ba obuka na misu nanga ba mo ba olamba mosala nzambe awa en tout cas mosala nzambe nyo sosoye awe sengwezali balambelanga pinza na liango ka ndenge zo kitabongo talaka epe so ba santé papa ndenge bozali awa difficulté nini ezali na bino awa ndenge bozo vanda awa difficulté za nini okoko bisa bana notre père ba olamba so bazam sika ba ko pe ko soutenir et sika oyo ba ko soutenir pe bino batubwa na mboka en plus mama ana baba akoy ko soutenir bino. Merci maman évangéliste té yali boso ngambu boye tozaka na zamba ngambu boye tozaka na isobe ngambu boye tozaka na isobe na katika tozaka kabiso moko alors tokoki kozana difficulté ya mungwa mafuta alors ezala kapena bangonga mususu ba mbula ezali maoki mananda kwa voisin ezate alors ce sont les problèmes qui nous font vraiment de sérieux ici déplacement ya kolongwa ati wenze tantôt pe bolali penzala mais nzambe nde asunga biso ba partenaire bazala ba oba kosunga biso pe bazala ata mwa mungwa ba tupe ba demini de moyens bazape ebele na etonga donc vous sentez que nzambe azonyo kwa manako tala pe na kombioka kolela bana ndenge ezali ba misu ba azanga balagome ba misu azo yakaka sisi ko sambela ebi ke sika Yesu azali ba kokabela mwa lipa mwa mungwa mwa sikre mais biloko anande tozozanga ngo mama. Alors ce qui m'ont à monani asunga pe peuple Kasangulu pona œuvre ensemble. Penza ngambu na ngambu na za na batu te me batu bayaka na bango ko osambela. Mais ce que ozangi mukulu wango olalinzala. Merci na Kasangulu soko zangi olalinzala nzambe apambola yo papa nzuzi na sepeli oyebisi mama ana baba nini. Mama ana baba yali boso motinayo ya mibale toza na posana. Tango bazo benga mama. Mama premier ma veut dire maturité. Mama okomela déjà. Okola pe okomela. Donc tango okomela ozana maturité pour yeba biso bana. Yami balé ti otindi mama kat na esika manière ezali. Na kat na manière wana yebela vision mama tozana posa na yo. Loboko na yo kandenge nzamba zo kamba kotinda basali pe baya kotala biso. Ba otozana ba fin fond na zana posa yo osunga biso. Kana nzela ya mama tete makambo ebele ko salema ya kitoko koleka toza na posa na yo mama posa na yo yaka mama ana mama to beleli yo kat na Kasangulu. Merci bana notre père nzamba tuka lola apambola bino nyoso nde bomoni biso na kata Kasangulu mama ana baba oyoki evangeliste nzuzi ndenge aleli leli alobi lobi en tout cas nzambe penza ay bala ko soutenir biso balobi to e baka source auto uteli baninga msuba zolela bino bozolia misuni ko soutien ezate eza malamte me ba oba zo soutenir musala nzambe nzamba ko pambola mama Bibien Lukubika épouse papa Johnson Mulopo nzambe apambola yo Giselle Mandiangu et si vous allez épouser papa Eric Mulopo Nzambe en tout cas Pambolo Isabelle Botobo sali yangoyo Nzamba Pambola ngulu akoti na kati ya mosquée nani obimisa ye ezaka Yesu Masia Nzamba Pambola bino yo sobolingi biso évêque Shiro Kinwani mon père je t'aime beaucoup soki Yesu azongite lelo lobi lobi kuna tomona na lisusu ok. Abonnez-vous à notre meilleure chaîne sur YouTube, Amel Menosi TV. Follow your best channel, Menosi TV.